Omona yango diembela Gloria jamais lenga na osala vie na kini Gloria aza kata kokomi. Ke ye aza masta ba leader ya masta. Leader nini akoza masta Gloria? Leader nini? Leader nini akoza masta Gloria olangi leader nini? Boni bolingi kima bolingi bolingi ko se faire voir bamona bino ke boa danger. Bongo na Asi munoko ana munoko soyi lokola moto aliaka mbembe fille Sete so alipeka ta maman sola règle na poto wana mwasi salite kwa kasi mina baka aza te. En plus grâce pour munoko na kwa poso eloko yango fingi. Mon cœur se réjouit en toi, Éternel. Ma force a été relevée. Voilà, tout le plaisir est pour moi de vous retrouver euh, très nombreux. Je suis Barézi Baza, monsieur le journaliste, très heureux d'entrer dans vos maisons. Sans pour autant toquer, bonsoir, euh, bonjour mesdames et messieurs, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Merci à Claudia qui est derrière la caméra, la prise de vue. Merci à Trésor de Bandal, grand T, à la régie finale de cette grande émission. Et un grand merci à tous les partenaires officiels de cette grande chaîne, euh, Yannick Chamba Godson, un privé comme toi n'existe pas, Malik Arafat, Arafat Malik, Monica Makamo, Maman Brian, Bébé Seigneur, Maman Kenya et puis Primaël, et sans oublier Jerry Zinga la merveille et mon papouche Jules Mwanamputu, Yaïgat Kamazi depuis Montréal, Bruno Aruna E19, Thomas Mbouya de London, quelle bonne manière, Willy Claude Jama, prêtre. Voilà. J'ai le grand plaisir de lui avoir sur ce beau plateau. Elle, c'est qui euh, Fivette Mayamba, FM la diva. Avec elle, tout un peu kosolola sur bamakambo ebele oyo ekoleka na internet mpo ye aza mpe ndeko na biso moko mopanzi sango mosimbi micro tosolola mpenza to analyser sur bafait tout eye koleka kaka sur internet lelo ekomi kaka bainsulte chroniqueuse aa na facilité ya kofinga musicien tout ça ezowuta wapi est ce que eza faute mpe ya bamusicien yango nde baapprochaka bachroniqueuse mosusu mpo bamakambo ekobima ebele ebele na kati ke musicien mosusu x azalaki boye na chroniqueuse y ali yango ezosala ke baclash bainjure bainsulte bongo ezoleka na boye eye kosala bien te soki claudia ozala d'accord na ngai na koloba ja bonjour et bienvenue na fivette mayamba oyo aza invité na biso bonjour et bienvenue ouais, bonjour barezi bonjour boni ouais kimia Un mot gentil na bato tout balingaka Fivette Mayamba. Ouais, mot gentil eza kaka bonjour, bonne journée na bino nyonso. Ba fan ya la diva femme madame Kuchi mwasi mbinga. Moi aussi je t'aime trop na bato bolingaka nga motu tout oyo aza derrière nga makambo oyo parce que tozo lutter kaka par rapport à ba anti-valeur. Donc euh, bato bapesa honneur na musicien ba musique na biso ya Congo eza biso moko. Lodi jo Arafat baleye na mboka na ye na honneur na façon nyonso. Imagine toi moto akufi mais baondima te ke akufi bake ti meme na se kotimola batala bayeba mm. soki eza artiste na bango eza ou bien eza ye te parce que po posa na ye esilaki te tolingaka kaka te tosala bamission na biso mpasi ntango baza en vie lere akufa lelo apo okoma oluka image okoma oloba okoma olela là c'est pas bien mm. journaliste aza motu oyo asala polémique ya musique misi aza motu oyo asalaka ye abeti yo te ye abeti tondo kala ye abeti ye abeti mais akokoma na bainjure boye barisi non non je suis pas d'accord avec ça mm. oyo pene trouble nga epesa nga kana na kolia meme mutu naka sauvage ya masiki to na vandi bona nyama nde navandaka boye losi na otala biso tolobaka awa ke bapresident basalaka biso boye ebele bandimaka biso te balobaka na biso ke bosala bokenda koluka nini kuna ya meme mwa mpe na bango le bokenda kosala misala mpona bokendelaka mosala te bokoma na serse pourquoi so esimbi te pourkoi oleka na te vofinga so omoni kenda moto esimbi te bokabani bopanzana na malembe bopanzana na malembe moto moto ake na part na ye oyo ake oyo ake ke ya benjour boye kotala oyo kuna alobi azongisi bokomisi musicien lokola neti eloko moi osakanela mpo mm. nini en plus aza responsable musicien lokola Ferre Gola oyo ayemba na franc congolais à l'époque tomonaka bango ba musicien yango Ferre Gola ayemba na franc congolais ezala na nde nini mpo nini kopesa motu valeur te mpo nini kohonore motu te ata oza en vie ata babima na bino oui fo boloba yango devant public mpo esala nini neti mwa mobali asambwaka te neti mwa mobali asambwaka te basepela bana basa ba leader ngai na desi navandi boye ata azalaki mwasi ya leader ya ndako sofingi mobali na ngai boye ata na poto na futa obie na yo luka na oyeba ah oui eza vérité hmm. ke aza mwasi mpenza ya misi ya ndako bamisi ya babongi na biso bato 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 kaka bajuja lokola biso boye mpo ngai mobali fo bala ngai donc fo ozalaka esprit soki anyama esimba te fo na pena moto esprit parce que ngai mona moto esprit soki anyama esimba te pembe na nga mpo ngai alinga banyama te donc na moto esprit mpo nga moto okokosa nga te moto okokumbela nga te moto okosaka nga te moto okoutilize nga te comprend okomema lokola tabataba te. Comprendre? Nde nakola depuis nazala mwa moke ya bata ti nakomi mama mokolo, naboti bana na nga boye na moninga mwasi azala likolo na nga ti nga mpe azala likolo ya moninga, tokende ensemble. So simbi te, topanzana. Nalingaka te katomba e abangaka camarade asala neti ngai azalaka o camarade na bango monela bango mpa na ngai. Ata madame olobi wa nde nini, osopa dola na nzela, ezanga mosala osala mpa na ngai na okende na nzela biso alinga mpe akumbelanga te. Mais balobi c'est comme si yo ozoluka nde odiembela peut-être succès ya motu. Babi ozodiembela Gloria, ozofingaka ye, ye kutu azokipe yo te et tout. Cause yango yo ozodéfendre Ferre Gola makasi makasi yango. Succès ni Gloria aza nango? Gloria succès nini nango? Nga na odiembela Gloria aza na succès te. Gloria aza na succès te. Bato bakanga mete, toyebi ya Karine Mokonzi. Bakanga Gloria aza idéologie ya Karine Mokonzi. Nga aza masa ya Karine, olanda ata baproblème. Nga aza copine ya Karine Mokonzi na copine ya Gloria Olangi te. Omona nango diembela Gloria jamais. Lenga na osala vie na kini, Gloria aza akata kokombi, Gloria aza mwana bandali te. Lenga fete na apela na mboka oyo barisi, mais je m'en fous de Gloria. Nga botama na mama yemo. Soki kuna bomona acte de naissance na ngai eza ya mama. Nga botama na mama yemo na mwana kini, vrai mwana Kinshasa. Nando luka vie na ngai ya à part mosala ya internet. Naboyi kosala nde naboyi nde koabuser na vie na nga, naboyi kosala n'importe quoi. Nabike nasala mosala na nga comme il faut. Shetani Gola, ngai nayebi Ferre, Gloria ayebi Ferre te. Gloria ayebi Ferre mpona internet, nayebi Ferre mpona internet te. Ngai azalaki na danseuse. Obina mpe pa Ferre? Non, nabino ba Ferre aza musicien. Po ngai alaki na mona, ngai nazalaki na mpona kuta na Ferre, esala yango eloko ta. Bamasa nanga combien fois abina pa Ferre? Moto apesaka mwa papa Herve, abenga lo papa Herve, c'est Valérie Loto, masa nanga aza na foot que je te sali. Imda ndopesaka mwa papa Herve, ndobenge papa Herve nde etikala lelo. Est-ce oyebi Valérie Luto? Oyebi ye te. So baleki abi Valérie Luto bokoba ye aza bina mpo bino oboya bato ke babina wapi? Me ngai nayeba, nazalaki danseuse ya quartier te. Na bina na quartier, basuive nanga eza na quartier la te. Na bina na Casabral boma na nga fete mamba na bina nazali. Olanda ngai, ocomprendre? Ngai akogembela Gloire par rapport à succès nini? Ngai alata alesi, ngai abala libala kintsudi te. Gloire abala kintsudi, ngai abala kintsudi te. Ngai apana balia mbongo na ngai normal. Natambola na mutuka na mboka ya mobali na nga, asombela nga mbl. Nga kumba mutuka ya mobali na nga, asombela nga. Eyatike so na vie na moki na chite. Nalobi oui na vie, so teke na chite na vie po fo nasala n'importe quoi, fo etombola nga. Non, napesaka temps oyo Nzambe ayebi ke lere esimba na vie, aotombola nga su koleka nde nazalaki. Olanda, nazalaka bongo na fille de chance. Gloire atika azala na vie ta mokolo mawa te. Nakolanda Gloire jamais, nakosa Gloire na nzela parce que c'est trop. Gloire aza eloko te, matricule 00 baloti esoya na niveau nakuti bato bake Gloire diembe. Nga diembela Gloria, nga Karine kumu na diembela te. Bonoke diembela Gloria po banga te. Moto aleki Karine site internet aza Jael Show, aza te. Baleke cu wana baza te. Nde bazalaki basite na équipe nationale, moto batika aleki bango site na mboka oyo azalaki nde azalaki oyo ezalaki te. Adi mata Jessica Vu teke diembela nanga moto okwa Gloria Olangi po Gloria nga na kote cours ya forme ya olakisaka babiyema kolata ya coiffure aussi. Yoka, nayebisa sia ya coiffure aussi, nga na olakisi yango kolata, ya maquillage, ya mafuta mpo na teinture, mpo nga alingaka tioko. Mais ndenge assistant mposa natela ngba na capable kosala yango po idéologie na nga awuya. So alasika yo olata chaussure, olata masaki oyo, otia vernis oyo, manzaka oyo, fantaisie, mpo nga ata bijou te, parce que bijou c'est rien. So na mbongo bijou na osomba bijou na yango te. Na olata fantaisie na nga oya mpo na nga natia concurrence na motu te. Nazalaka bongo. Olanda ngai, nasika glo moi fante esima te. Mela vitamine oyo, moi style oyo kotia te, moi coiffure oyo kosala mpo ayebi te ebele. Ye mona ko ayebi, me ngai mpo na ngai nayebi ke Gloire ayebi te. Kofinga musicien lokola Ferre Gola, moto apesi accès grâce moto afingi Ferre. Voilà. Mona accès yango nde apesi te, c'est ça. Mais sikoyo par rapport ya biso toyebaki, c'est comme si asalaki 2 jours abanda komonana te. Boule na biso ezalaki que Ferre Gola peut-être akangisaki ye, mais nzoka nde ezalaki nango buzz moko acréaki. Mais toyei komona bavideo ekocircule, bakangisaki ye lobi, azalaki na parquet ya Kalamu. Ere omonaki video wana, mais tomoni yango saso badirect abi kiekieki eya eloko te. Fally oseleli déjà nabi Fally Wera. Bo excuse nga, mponga otango bamise te. Kofi aza procureur te, Fally aza magistrat te, Wera aza avocat te. Na ndimi te ke bango nde baza wana, basi na bango ya ndako baotala bafie niveau baofinga baleader ya mboka, baolinga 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 mpe ke bafie boapproche mibali na bango. Bana basi oyo baraisonnaka na bafano mosusu baraisonnaka. Olanda so tala bacommentaire mosusu, baglo atika kombo Fally na Kofi, ba baninga na yo te. Tika kombo na bango parce que bamoko okotisa bango na babeti. Bango baotinda yo. Oui, ebi basiki yo bongo le bino bofinga, bosenga appui. Pourquoi? Songo na bika na finga fana za mwasa mokonzi mboka mo pabike mbali na kota na intervention même tana même ata na bokoya ndeka mokonzi baloba yango barisi. Ata général aloba omoni nga so na kota na mokonzi, faut na raison. Voilà. Ata na osala na nga défense. Parce que nul n'est au-dessus de la loi. Oui. Voilà. Faut na raison que on défend na bike, oui, na na raison parce que na zam de konanga faut défendre pour na raison. Voilà. Yo za ko zam de mokonzi so so pe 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 Koffi Olomide, ya Fally aussi, ya comment on s'appelle? Ya Wera, faut no finga Fally, no finga Ferre Gola parce que Ferre abeta na Wenge. Quand même bon Ferre Gola na Wenge maison mère. Ferre abeta na quartier la te. Banzi bon tika kuna album na quartier la te. Hein? Bino so balakisi noka minu basekisi bino mpenza bino kaka minu ran et puis bino accès ya ofinga motu esi moto akagloire moto akofinga Ferre Gola. Ba ya belo esali passe parce que Marc House moto abanda kofinga makasi. Nafinga Marc House, Marc House c'est pas Ferre Gola. Ke ye aza master ba leader ya master. Leader nini akoza master Gloria? Leader nini? Leader nini akoza master Gloria? Olangi leader nini? Boni bolingi kima, bolingi bolingi ko se faire voir, bamona bino ke boa danger. Na koza master Gloria ba leader. Nani? Gloria, Gloria aza mwasi akoza master leader. Abarisi boni boye ko ya moto tala pe na ba tovanda pe totala mutu na miso. Miso emona biso. Miso emona. Non, parce que ça bato pe ba encourageaki ma Gloria master. Bamonanaka te. Wana bato commentaire bamonanaka te. Voilà. Mo bato to komana commentaire finga ye ya yonde. La ba kango ata un euro na ye te amona te po aza na esprit. A mutu moyo azokomana asa sentiment na ye na se. Olanda. Okobetaka kie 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 mais donc côté boloko lelo te loka avocat ba neti na prince. Ocomprendre? Oleli ofini elongo lokola avocat lokola mwana ma oleli okomi la blouse ya ballon makasi. Ocomprendre? Tala, omongani na boso bena azalaki mokonzi ya mboko ba Gloria Olangi wana. Ken c'est mon vieux, lokola banga na Ken te po Ken abanda guerre nanga finga pe na Ken parce que Ken ave nanga ya tongo ya 6 heures. Faut Gloria yeba Ken pe nanga na fête na yeba Ken. Nanga pe ko manquer pe na trop te. Mais après eza conseil azala sage, akufa lokola soso. Akufa lokola nyama po aza trop trop sentiment. A trop sentimental. Mopepe memaka ye mais jour azwa likambo bato tout bape mene bamona yo azokota eloko babenda na batika ye moko bacomprendre te nini naluka Ken Piana. Moto alingi vie na ye asala eloko Ken asalaka te. Journaliste afinga musicien te. Voilà. Neti asala analyse ya musique olanda ngai neti nga na boye naleka na TV ngai aloba vie Rambo bato beba Fivete mosusu bapekisanga tika oyo baza bato bacomprenaka bamonaki yango esala ye passe oyo bape banyama bacomprendre nde na bango te bafingaki mais lenga mpe namoniki nga abi te mpe mpona honneur na ngai mpo lokumu na ngai moko oyiki nga pa bana nga balekisaka te gamba fero. Oui, bamoko akona nasalaka bamela nasalaka bato ya mosala na nga ngai to elanda nga partout nga semaka epa Ferre botunaka soki nayebi Fivete eza impossible be baleka mpe Ferre babosana bomela mutu na mutu ndenge Fivete azala olanda besonga na osala koyeba kofanda. Ben oui, hein. Ben oui, nzaka bongo aspect nanga no devant bato etirana no mutu so nayebi sika ata lobi nini nga sofinga sete soki ofinga na soni na fi sale te, na fi sale te. Soki nafinga sete soki ofinga na elo alingaka ko propriété na vie eza te. Alingaka azalaka na aspect nabeba te. Tala tika babinamela na bapiercing, batatouage parce que nalingaka nanga ozala nanga bongo. So meke esimba te nanga leka tika na nde nanga oyo meke alinga ava nanga façon naza nazala bongo. Mais barumeur moko ebimaka ye Fivette, c'est comme si Ferre na bamark house bafinance mwa lar po nangani na boye nayebi ke na bouche, la bouche autorisée ya Ferre Gola nga. Contre tous. Bah oui, boko te bofinga Ferre boze ebele nga na ngambo moto yebi soki Ferre okakisi mutu konga okofinga mutu boze ebele babuta bitu vrai bitumba ezala ya deux personnes. Omoni vraie guerre tobeta na ngano makofi pik makofi na pik pik nga vrai bitumba ngai elo se tobunda bitumba eza moko okima obiki bosangela babeta nga ah bosala bosangela mutu moko bosala eloko ta makele ebele mato esa pasi boloba nini boyonsa nini boyoka meme likambo bobalola mwa mwa mobali asambwaka te bangezi leo Grâce Mbizi afinga baFerre ya Gola. BaFerre Munoko wana te, munoko soyi lokola moto aliaka mbembe fi ya sete so alipeka ta mama so la règle na poto wana mwasa sai te Grâce Mbizi na paka aza te mais afingi Ferre po ani bopesi accès bino moko bafille congolaise ya mboka na biso. Tobe na ndimi te kofanda ki tofinga Doudou Kopa to comment s'appelle Roga. Roga Roga aussi na ndimi te na esama na Congo na biso te. Mais Grâce Mbizi azo audace ya ofinga Ferre peke olalanga sa préservatif mpo oza zoba yo kozwa sida oza malade yo epargna mwana oya mpena sida ya nini oza sida. Bayabi ezali na ndenge akuti bamelisaki ye diamba. Mais nde ntongo ntango ekuti esila ye te omoki babe basa ekuti bayo na kuti mpo na kuti nde bazwi yo mpo oza faible. Nga te na kuti mpo ozwanga eza je mokie eza blague te mpo na mela no masanga te moso amela masanga trop moto atia bakuti to esukela bango kaka bongo olobi na ntongo apesi yo 20 euro ozwi 20 euro. Mais c'est comme si abima bimaka na bamisie ebele po abima mpe na sele yo. Ata degré sele aza mwasi na yo yo obika mpo na Paris ya keba obika obika mpo na kini te yo obiki na kaka na 4 parties. Baka na buki yo mikie mikie. Donc biki mpo na mboka oyo te. Donc mpe nasambela Nzambe. Mais Fivette, quelque part tokende mpe tozonga quelque part, moi faute ndambo mpe ezozonga mpe mpe te epa baartiste na biso. Mais bamise bazalaka bongo, non, ya ndenge bamise. Poti moto aza courage boye, babi ezali balongolaki bilamba déjà, respect ezalaka susu déjà. Bato bamona eza ndenge ya bamusicien, eza eloko likambo ya sika te. Ebandi mpe lelo bongo mpo eza monde ya musique. Biso ameli babor na ye, ameli baskai na ye, ameli badiamba na ye. So bakuta ye na minute na babaka babaka amomine te. So akati aleki nzela, avandanga ba bamise fango banda mise bien, azo bien mise kanga monoko. Ata bato bakumisa na lelo, bacomprendre banke bapeti bapota bilobaloba pembeni na biso te mosika, ocomprendre. So bino musicien balobaloba, bariso betanga sola musicien basa mwasa bamusicien ya solo ya Kongo, yo oyebi ya mboka, nakoloba ngo nini, nalobela ngo nini? Eleki etombolanga te, evandika bamoni ngai na bola bimana intel obenga na bisika balinga noko baye bino kosota glo glo. Bato baye glo omotika bablo basala esali te imparte te, bato basepeli nango te parce que eza lomo esali soni. Même bafani na ye moko babaye ye, même bafani moko babaye. Ngai navandi nanga boye na mobali nanga nde atala ngai boye depuis États-Unis. Amekeka fête nde navandi boye, naoloba makambo mobali moko boye nabimani ya mission na TV. Ela nakola boma relation na motu to na ye na internet, oye na beach ebele mpe bazwi bakei basepeli ebele mpe bazwi mpe na minute oyo baza mayele, bazoprofite mpe na ndenge na bango ya mosala. Azoba ezalaka te, mosala to ezalaka na lifuti nango. La yo osala mosala mpona profite, nga mpe nazwa, naluka un jour nga mpe nasimba, nakende nanga nde na famille riche te. Luka vie nanga mpona tala mama nanga, tala bana nanga. Nasala mosala nanga na mosala na ndenge ya droit mpe un jour Nzambe akotombola nga kaka à travers mosala oyo mpe mokili eganga bakisi me kisi te, mpo azalaka mwana elaka na mpe na étoile partout nakenda elandanga. Combien de personnes depuis na kotali une année? Eza une année te, mais fort nanga tu nasala omoka mosala naosalaka naoloba yango parce que c'est trop. Biso nde ba journaliste mo bovanda so likambo profitaka, bosala na basite na bino mpo ozwa bavie, mais ke bosala analyse ke okoki mpo otelema journaliste mo bino botangi yango, otanga ifasi. Natanga ifasi. Parce que biso otangelanga te mpo toraison ke tokosala eloko ekosalama te. Te, nga mo déjà kuna naosala badirect na hôtel, nga atelemela déjà ba antivaleur parce que mosala oyo tokobebisa nga nalobaka glo olaki alobaka tanga. Mpona nini? Mais nayebi te déontologie oyo neti nga nakataka court jour. Nandimi teke bachaîne ya Kinshasa oyo na to tomona bakamolo place balekaka banana boduga, tomona bavigile banganga oyo balekaka banani turbo, nomona bango nde balekaka bachaîne na bango ke bamona moto anayesi kimana mo ke bato baoleka journaliste aoleka ofinga musicien, namona te banati lokolo. Mais yango rappela ngai nalobelo moko, est ce que ba yaya na biso wana bakulutu ya télévision bazalaka mpe na baproblème te na bamusicien? Est ce que bayaka korégler na télévision ndenge ozofinga musicien, en plus na mama oyo? Voilà, surtout wana, ouais. En plus mama ngati masa mona passeport nanga trop, nabotaka na mama na papa, surtout mosika kipa nasoka bapota nde nasala baaccident na ye, libala ekufanga, passe déception kaka na mama na nga. Nalinga baje na mama te, nalinga nga ko mwana nga soki mama na kopasa nga mama biso apesanga pa mama Kevin akata lingala na bakie bakopesanga te mpona kotobola ye. Nga na mama na nga te, nalinga mpe mama na nga alela te. Bato bamona mpasi na biso po bana omona mwa mobali akufi, mama azolela makasi mpona souci ya mama na ye. Lesi papa komonaka bapapa azala mitema mobema mama omona tala biso ozwa kombo baveuve, papa bazwa kombo nini? Ozwa kombo te, mama bazwa baveuve taka bazanga kombo. Osanti yo tozala aire mo bato bino botangeli mosu, biso otangeli na biso yango te. Ngai azala na sagesse na Nzambe bapesanga na bastratégie na baidéologie nanga mo bonde navanda ya boye, ocomprendre vie oyo ngai nasali, gloire asali yango te, ni grâce mbizi asali yango. Nakobeta yango na vie important te to abeti azalaki nde boye, azalaki nde boye, eloko na miteka, mais motema nanga moto eyebi, ocomprendre. Bino nde bokoloba babiloko, biso tokoloba yango te. Mpo ngai nabola ngai tina bakela Fivete abunda, ngai abundaka maseki te, jete ya solo. Po ye azosala babilo moko genre baclash ke Fivete naza na temps répondre o te, Ferre Gola na okumisa apiaka 5000 $ nga alata. Place nini yo yabi fere babi Ferre akabaka te bongo ape 5000 $. Gloria, Gloria alalaka hotel moko na badanseuse na Angola. Gloria alala hotel moko na Ferre Gola na 5 étoiles. Bena biso vérité. Oh, Fivete bayamba ba very very mawa. Oui, Gloria bayokela mawa neti obetana neti soda Ferre Gola aire na seko na seko makasi. Yebi masolo mobali nanga misien nakoloba mpe soki oleka mpe topwate ye mpo oyebi olanda ngai aluka nakota ya verambo, moto amemanga te, bamemanga waga te ya masa mpe nakota mama mpe naningisa navanda mpe nakanga nakabongo. Ngai nasala mosala mpona Ferre Gola, mpona internet nao défendre musicien na biso ya Congo. Ngai atala bacommentaire. Otala ngai so aza en tout cas, biso okomona mpe motu moko afingi mpe Fally Ipupa, Werrason Ben oui, hein. et tout, oya mpe pour que Laka Gloire banda ofinga no wata, finga wata mabe, botala yango na moi, moto aloba aza te. Makambo a Ferre Gola okotango be, moto atombola yango eza nga. Po biso botiaka kama kolanda nga, mona tomi makambo maka oza finga ye na ye Gloria, oui, mais le nga nalobi makambo na TV makasi to atiango mpena nde kando mona yango tie bo motu tunga mpo nanga Ferre Gola, nasenga Ferre Gola bo motu nyonso oyo atangaka nkombo ya Ferre na ndenge ya mabe, Ferre fa akangisa ye na monoko na bango, batika nkombo ya Ferre, basala mosala na bango. Tomo kotraumatiser moninga boye vraiment, kosala mwana mobali ya bato mpasi, moto ana famille eloso azali avesaka tani mosusu, moto akoya akufi nde babeti maboko oyo boluka liwa moninga te. Vraiment, ata bino moko, ata mabe yango ezali po bisika tokendaka, toyeba mpe toyoki ya mosusu azovise kanga na boye pene na boye, moninga nakoki na orchestre, nga fo nazwa ka azema leader, ayeli cope na ye. Même mosusu ayeli mosala ne mpo na mpasi, azwaka salaire esunganga olanda moto ozala makanisi na ye. Gloire abateka envie Ferre te, abateka ngai na boye na envie Ferre te. Gloire envie Ferre aza bagwa Ferre te ata Abi Ferre abandoke na ndako na ye afanda. Boso misia na ndako nela sikende oza danger wana, abengo yaka na ndako na ngai navanda na boye, asikende na danger omoi place nazalaka tokomulika mpe koya na butu nebika nazalaka nayo barizi ya kosunga place naza place na okoka te. Ezalaka bongo, etike na benga ndako na mpoka efanda na ndako na mpo lobi ofinga lelo, ozofinga bamisio kaka ba Ferre Gola, ata bafalanga bokumisa lobi bakomprendre ke oyo te aweka yango oleti kumu vera mbwana obetela tolo na vera mbwana moto meku non gel pa vera mpo kotaka tika no libanda so ayeba lelo Kofi eza grâce à Gel Show, mpo kotaka tika no libanda no mpo kotana makata mo fleuri na lelo obetela Kofi tolo te mabelema nzombo oyo mwasi asila po nzambe nanga Gloria betisa mabaku te. Voilà, Fivette Bayamba. Ezwa nga. Voilà, Fivette Bayamba, pe wa moke. Un grand merci na Malolo, Maloris la Congolaise, je te salue. Et pourquoi pas dire aussi un grand merci à toi, Franklin Bissul, en direct de Montréal. Grand merci à toutes les personnes qui ont appelé ba la biso bo s'abonner mingi mingi awa pour na actualité, na ba news, numéro est affiché na écran pour na ba commentaire, na ba suggestion et comme la biso. Donc toza Fivette Mayamba, ye akolite mpenza bato ebele babaki yamba na Fivette, otuna ye but na ye, est ce que ezaka mpo bafinancer? Mais bokoyoka baquestion na bino oye kokóma, akolobaka bafaits oyo eza réel ya kolobaka. Soki ocritique musicien, bosala analyse sur peut-être, ah, artiste musicien oyo aza sur na actualité te par rapport à boye, album ezongi boye, mais ba biloko eza lokola baaffinité moko bocréa wana en dehors ya mosala, bolongwa na profession, bokóma na nzoto. Ere bosala yango, bato bazala te. Pourquoi koya kosala yango na télévision? Ezorendre bato ebele ridicule. Bape na basi na bango na ndako, bocréer bato beni bafoyer bato. Obi na miso ndako a Ferre ekimia nini bozangisa na kati kuna, ata oloba te mwasi naza mutu, mwasi naza mutu. Est ce que Gloire ndako bokolinga un jour vanda ndako ya libala ne baofinga mobali na ye, bafille moko babima na mobali na ofinga mobali? Est ce que nde nayebeli Gloire mpena ndako no azala na kimia? Et puis so na ndenge batraitaka bamusicien na biso profane, eza peut-être na bajeune mosusu, peut-être abangaka musicien moko bona xy ere oyoka sikoyo ke mwasi nanga abima na misolo, akobanga pe te peut-être mpo Grâce Misi ndenge akoloba mpena na video wana, ça fait mal. Yo oza mama, outi kobota moko, olobake osala nga na se ya diamba basila sans le savoir. Et puis pourquoi na kosemele makambo ya Congo RDC makasi boye, DRC na biso? Fo boloba. Grâce Mbizi, oh là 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 là. Bajournaliste basi baza mpe bokotemela mpe moto koya Grâce Mbizo, bokomotika netika mokuma bakoma la diva, bobenga nga te. Mwasi oleka lelo mpo Olivia mpa na yo ya émission nanga suka na oleka motu moko tatina meko azwa telefone atombola akobaza benga na yambo na. Voilà un message na bato tu batali yo oyo olobela peut-être Gloria Olangi et par après na Grâce Mbizi oyo bazosali yo personnalité. Bato baotala bango deya barisi, nga na oloba nini? Baotala bango déjà nasi na finge na cour de grand, nga mpe natikaka te nabomisa bainsanité parce que naa na bana. Moi, je suis responsable. Mwana boso na 16 aza trop sévère, okuta mibale koloba te, ya mibale kutu koloba te, osakana te, kitani koloba te. Donc natalaka valeur ya bana nga. So na bien bisaki danseuse, naza très impoli, mal éduqué, mal élevé, mutu bakata, mutu batala bakosanaka. Danseuse ama danseuse, éducation azalaka te. Danseuse tu mutu epola, okoba danseuse aoseka, mais so basala asala événement ofongola mbanga. Donc conseil eza kaka na bato tu oyo bolanda ya Diva FM, bato tu bolingaka ngai, bocontinue toujours kolinga nga. Nadiembelaka na nga mutu te, wapi kodiembela, c'est trop dur. Nadiembelaka mutu te, nasala mpe mosala mpona intérêt te, Ferre afuta nga non. Babi, babi nyonso baracha yango, ipambo nyonso baracha yango. Donc Na nde tosalaka mosala boye, moto asunga na vie lobi toyebi ye te. Nayebi bisika mosusu lelo nakokuta mpe na mpasi moko boye, peut-être ndeko affaire moko nga nayebi te, atali ka peut-être effort nasala ye ndeko na ye, peut-être mpe bomena moto akosunga fille wana asala ndeko na ngai nde suka affaire te, tosaka affaire te, affaire pa moto tuka mpe akomona ne mpe atali ka Fivette aseki na ye ke Fivette, pourquoi Fivette akotela nga? Elle me connaissent très bien, ayebi Fivette ya osamba te. Mais biso toyoka mama welisa te, nga kowelisa te, nga nazalaki nduleman. C'est ça. Masala mamulu bakobeta na solution, bango juste osala analyse na mamuto oseka nga na nduleman. Enfin eloko lelo okofinga mpe Linda Énergie, motema Papi Kaka ofingi Linda, Linda sia atika Papi Kaka, Linda nyonso, Linda laka banda Linda ya ntongo, Linda Énergie, bino bota balinda na TV neti peut-être yami mobali nokuta mpe ndosoli na Linda lelo. Olanda nga aza oleka bamission eza danseuse alaini Jimi Kolesha, danseuse alaini na RTNCD ba 2005, 2004, non, 2006, 2000 mamu 2006, 2007 boye, danseuse alaini ba Jimi Kolesha. Nayeba Gloria te basera na Jimi Kolesha, danseuse alaini. So oleka na RTNCD, fozala nayeba Gloria te. Olanda série wana siko Fivette Mamba déjà aza olanda. Donc ngai mpo okutana nga na bisika omona nga na bebi ngai nanomata avion na miziki te, nanomata na avion na effort personnel na nga moko. Après musique eyobakisa moto aza mbongo alobaka trop te, moto mbongo asala alobaka, moto mbongo eyebana na bamisala na baœuvre. Moto ana bozwi alobaka trop bozwi na ye te, alinga nde bato bacomprendre ke ye aza nango. Moto abeta to na bozwi sika nango te, barise oyebake mokili ya molai, moto asunga na vie oyebi te lobi. Avant osala mpasi na moninga, avant no réfléchir yo moko na chambre, ozobi na temps concentration, ovandi pena naosala boye poani ata bolama moki kokanisa oka opesaka honneur na ye. Nga mpe okabwana mpe na mpe esimbi te, na mibenda na nga na malembe na swa no te, nalinga topotana te. Nga asala émission asandali na oyo bango loyo bato bacomprendre kare namonanga silika yaya otanga su kombo na émission, nayebi kaka masa na nga nakoleka jami na TV na benga kare naloba na nga bongo baloba mabe bamasa na nga banga yaya nalingi te biloko abenga yaya kompeke na camarade na ye akoba mpe Fivette yo, mais loko abenga yaya kompeke aza masa na nga, amasa na nga nalia na ndako nde tovanda toseka, comprendre. Mais akobanga nga mpe kasilikeli ngai aleki mpe na TV alobi achrétien nga nga mpe akoleka na kosala yango ata mokolo moko toka nga ase clash na ye. Donc on est toujours à famille et mpasi ndenge na olinga yango te. Esango nini obeta maboko mpasi ndenge osika olinga yango jamais ata mokolo moko. Eloki moto mabe koma makasi na internet eza mpena. Bafille bazwa te ebele, boza bolia boseka boza ensemble na motema alingako te. Bonheur na oyo asepeli te, élévation na oyo asayini yango ebele bakotela yango bandaka nganga, bakotela yango bakisa, babebisa baninga makambo, bakoka baninga baporte. Moninga azwi azongo neti na motema moya motema njo étoile eza bobotama mokomo te, walimu moko te, moto aluka na tane na vie na ye eye mpe ngonga nde ekoka ozwa. Pourquoi oforce? Pourquoi oyina moninga? La mosusu yo oyina moninga kuta azwi ya moke mpe Nzambe abongisela ebele. Soki oti motema mpe Nzambe alongoli yango, atali e nabongisela ya ebele ya koleka kutu oyo azwi kaka, amoni moninga azwi boye boye. Nzambe atala motema, moto atala kati, moto atala libanda te. Nga moto akomona batatouage bapersone bifille ya mwasi abala te, mais mwasi abala kosala maseki te. Mama foyer ata jo nanga nde tokabwana bongo ti akenda bongo aregretaka Fivette ta bokilo nanga mo mama mobali nanga aregretaka nga ata mwana asala chaine mosusu, mais aregretaka nga ata ye mo. Ngai nalingana nde sikoyo basolo so barelation te, parce que naoluka vie na naotala liboso, naovise mpo na avenir ya bana. Lelo soki poto bomonana na basani, bamonana na buzoba te, bomonana na bajournaliste, bomonana na badie peut-être nakosala na ebande so nakomi ntange nayebi nake luka nake nake ndenge se concentré nabota lisusu, parce que bana nga da bakolia na mobali na ngai tofanda calme nakima. Pourquoi panga bota soka mibale na ngai na deyo ngai boti mibale nafona bota bana 10 natika na 8 bitika eleka fona kenda dana nobota. Merci beaucoup, c'était la Fivette Mayamba. Nous sommes arrivés à la fin. Grand merci d'avoir accepté cette invitation. Un mot de la fin, na batu tout bazuli bako otala yo. Et puis batu ba comprendre yo deux fois peut-être sur tombo qui a mon pose déborder rapport fingi. Batu ba mona Fivette eh. Ya koloba babikanga na moto azaka babêtise te, mais aloba bêtise forme nakoloba ngo na TV na bisika etombola o. Ekitisa yo. Bato atala biso ba mikolo, ba mama, ba responsable na bana. Bana poto koma trop koyeba makambo. Surtout lingala. Yango abeta da bêtise ma biso da moko boye da ekangi litoyi. En plus grâce sexe ozofinga eza langue na biso eko bino ofinga yango mvula mama fo finga nde braza wa congolais te finga nde ofinga mvula mama kokuna nde bofinga na braza yo ofinga wana ofinga texte na biso ndenge na ndenge ya langue na biso ndenge yo oza moto ya mboka ya Brazzaville kuna ovanda na kati ndaka na mabele ti lelo nde eza wana fo oluka okwesa yango otonga te ya briki yo oyebi yo e obika mpo eza internet bato baotala ngai na ngai nazongitela yango makasi koleka oyo ofingi ongo rete mpo monoko naka kwa poso eloko yango ofingi nzambe. Quelqu'un dédicace suivait toka bwana. Non, merci na butu bolandi la diva femme hein, donc apesa so numéro te. Pesa guys. Te, so oza besoin numéro na nga basengi yo. Babengaka. Babengaka. Voilà, merci beaucoup. C'était la Fivette Mayamba. C'est par ici qu'elle met toi un point final. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans. Voilà. Donc, Papa Hervé, je suis là pour toi. Donc, Soda Makasi. Babila Diva et hein, donc, Nazali, Master Nanga Valérie Lito, ya Balito de Parfait Motema Papa Ange, Master Nanga Jaël Chaud, Lukoki na nsima. Lukoki Jaël, Maman la Gaga. Gaga, sali aussi, Aguerda Odia la Tortira, Bambote Bele na yo, ba bien. Aki encore, Marina Fataki Makopa, Anita Likonga, la fille de ma mère. Non, les cas insiste note hein. Ouais, première fois. Ba bien non ba diamant makoso motema mobali na ye mwasi mondele asolo babi madame hein, la patronne ya AC Milan aussi Claudine que je te salue ma grande sœur chérie ba yana nga ba danser ba lelanga fort. Mimi la japonaise babi japonaise mboko mimi la japonaise mbote ebele na ba danser surtout ba libanda mboka ba masanga boze ebele bijoux motema papa Hans Luzolo Samantha Luzolo pardon. Nabosani yo te na compara kuma mobali na anse mpo na baluzolo na motema papa Samantha Luzolo, Huguette Lundulu, Natacha, Ege, Noela, Falon Wifi Valgo, bambote ebele na yo, Pamela Nicaragua aussi, Ege, Harmonie Tindo, Gina, Gina aussi, bambote ebele na yo. Badasi surtout bwana poto bamasa na ngai bambote na bino nyonso boza kuna nalela bino fort. Donc babi Maggie Dembo ma copine qui encore Maggie Olangi, la véritable Olangi, c'est Maggie Olangi babi fille à Dubaï, Chine, Turquie, partout bambote ebele na yo. Babi soise de guerre motema honorable Dino Solo mon madame soda na oyo nayebi ke bongisa da mbongo la police mpona zoya Nicole Chipangola, Jessica Solo aussi ma fille bambote na bato bolingaka la diva. Donc osabone mpe mingimingi na cour des grands po émission so etika bwana bino te mpona koleka te nda mabe te. Soki oloba eza awa kutu oleka makasi mpo ndako na yo. Grand merci na bato. Bosala mpe défense bolobi oza baifasi. Grand merci na bato tu botali biso ebandeli ti suka. Donc merci na bino tu. Gilles Zamunda motema ya Julia Welo, mama na Preston depuis Nat couple d'Akia Kanza motema ya Gina Wajina mwana Yolo mwana Dallas passeport rouge, je te salue. Abonnez-vous massivement sur Exemple Télévision. C'était Barési Baz à la présentation de cette émission. Grand merci à Claudia à la prise de vue, Trésor de Bandal Grand T pour la promotion à Bino, il y a Bilo tout salon de coiffure, boutique d'habillement, Maya komela nyonso bengaka numéro eza affiché tokosololaka ndenge ezalaka. Je vous dis un grand merci. Mamou Moulouba, je te salue, bisous, au revoir. Mon cœur se réjouit en toi, Éternel. Ma force a été relevée par tes bienfaits, ô Jésus.